Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Matonda Kolanda Bansangwa Lingala Nazela magazine proche du Kinois à Kin Live. Mardi 4 janvier 2022, Bayi Congo démocratique, Bayi Binako Kundola 63e anniversaire. Yaba martyr ya Pentecôte na place Imka na Matonge commune ya Kalamu pe na place Kimpwanza. Milulu ya ndenge na ndenge ebi na kolengelama pona kokundola mémoire ya ba précurseur ya indépendance ekolo Congo démocratique. Evariste Bochab Azali pe atikali na molongo ya lingomba politique pe perdé ya Joseph Kabila Kabange. Atalisi précision oyo mardi 4 janvier sima ya polémique etamboli na ba réseaux sociaux kolobaka ete akoti union sacrée ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Riva Kalimazi Lombume alias Mongali azali susu na bomo ite uta tongo ya mardi oyo kolandisama na maladi ya ngonga moke. Riva Zalaki moko ya bactère na film ya La vie est belle elongo na ba Papa Wemba et Moro Pepe Kale ope bazeli susu na bomo ite Asve Club Ngumba mokonzi Kinshasa alongi AC Panda B50 na bokasi nyonso na Stade des Martyrs 5 buts à 0 ezali score sukisi 13e journée à Vodacom Ligue 1 Wapi et Poussi ba vert noir ya capitale na 35 points. Sima ya 13 matchs, peut deuxième na classement provisoire. Sima ya tout puissant, Mazembe Wazali premier na 38 points. Sima ko contrôle ville ya Kinshasa et colère de Afrique après mokilito kaliboso na bino pour n'entendre sa manso. Tokutana kilango ignorance à la terre, moko na moko aeba. Beaucoup de masolon de Tolobi Kin Live magazine proche des Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana Kinshasa mbote bipai biso bozuli bakwa kolanda manaka lingala Kin Live édition ya lelo ekofungwa na basango oyo. Na mobembo na ye na Grand Kasai mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo oyo ayebaki kosolola na population ya Chikapa alaki misala ya botongi banzela malakisi ya ofele pe manaka babengi santé universelle. Pour la kobongisa lolenge ya bokolongo na nzoto ya Bayi Congo démocratique babika kakuna epesa bango na pete. Mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambami na lokumu ekoka na bokomi na ye elongo na molongani na ye Denis Nyakeru Tshisekedi na etuka ya Kasai na ville ya Chikapa. Mokonzi ya mboka akomaki na PTT na tribune oyo ebongisamaki pona ye na place Kanzala pene ya aéroport Pambate et tuluku ya bato bayaki kosolola mbunzo na Félix Tshisekedi Tshilombo. Na maloba na ye mokonzi ekolo Congo démocratique ayebaki na kotalisa na bango ete alakaka bango na mobu 2018 na ngonga ya propagande kozonga na bokonzi na maboko. Ayebaki pe na koyoka Bayi Congo démocratique ya Chikapa oyo batalisaki na Félix Tshisekedi Tshilombo mokonzi ekolo RDC ete bazali na pasi ya mai ya lotiliki pe bazali kotemela lolenge mabe ya kokamba ya bakambi ya etuka na bango. Mokonzi ya mboka alaki bango kotia na misala programme ya développement ya ba province pona kolonga mikakatano nyonso ezali kotungisa etuka oyo ezali base na ye. Sima ya kosola na population ya Chikapa mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo ayambaki bato ya ndenge na ndenge na kisa ba notable ya Chikapa ba homme politique ba prêtre pe bongo na bongo boyeba ete mokonzi ya ekolo Congo démocratique sima ya Kasai oriental Kasai central Lomami pe Kasai akokende na etuka ya Sankuru. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Totikala kaka na bokundoli mokolo ya ba martyr na place Imika. Bane Congo ya lingomba politique IDPS balengelaki mululu ya kafu pona kokundola mulimo ya baye babundela pona lipanda ekolo Congo RDC. Etumba ya ba précurseur ya lipanda ekolo Congo démocratique ezali pe tikala libela na mémoire ya baimboka. Mardi 4 janvier 2022, mokolo ya kokanisa etumba oyo mema milimo ya bakoko ebele pona bonsomi Bane Congo membre ya lingomba politique IDPS balengeli molulu ya kokanisa bolamu ya etumba ba martyr ya Pentecôte babundaki
wapi bakonzi ya ndenge na ndenge bazalaki. Mobiangami na molulu oyo Augustin Kabuya, secrétaire général ya UDPS, atalisaki ete esengeli kopesa longonya na régime Tshisekedi oyo tombola président Joseph Kasavubu na molongo ya ba héros national. Notre tout premier président Joseph Kasavubu, paix à son âme, azalaki ignoré na ba régime nyonso ese succédaki pour ba reconnaître na rang ya héros national. Mais quand IDPS est arrivé au pouvoir, nous avons regardé et on ne peut pas ignorer un grand homme qui n'avait même pas de taches d'huile sur ses habits. Pour des raisons politiques, Kasavubu azaki na oubliette. 63 ans sima ya kufa ya ba martyr ya Pentecôte, député Singi Pululu na maloba na ye abengi bakambi ya mboka ya kokanisa etumba bane Congo oyo bazanga ebele pona UDPS. On vous regarde. Je vous rappelle que Mukongo a kufi mingi, anyokomi mingi. Ce qui prouve c'est la pauvreté l'icolo UDPS. Parce que nous avons soutenu UDPS de gré ou de force, de nos sangs, de tout le monde, de nos enfants. Tout le monde soutenait UDPS. Ce n'est plus un débat. Bazan a besoin de soupe, bamelia mingi. Nous avons besoin de souni. Pour bisuni, ça nzungu, on a besoin de bokanisa pona ba Congo. Bosimba était na place Imka na Matonge commune ya Kalamu nde ba Congolais ebele ba waki le 4 janvier 1959 wana bango ko bundela malengelami ya meeting ya Abako pona ko senga bonsomi ya ba Congolais. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Na place Kimpwanza, lingomba politique Bundu Diamaya la paix honorable Roger Singi, bango pe lokola baebi kotika bafolo ya matanga pona mémoire ya premier président que le Congo démocratique Joseph Kasavubu, mobandisi ya milulu oye memaka ba Congolais na lipanda. Place Kimpwanza na Kasavubu eyambi mardi oyo batu ya ndenge na ndenge bayaki komemia yoko ya elembo ya etumba ya lipanda ekolo Congo démocratique Joseph Kasavubu na libako ya bokundo li 63e anniversaire sima ya kufa ya ba martyr ya lipanda lingomba politique Bundu Diamayala ya honorable Nemo Nantemi pe lingomba politique ya honorable Roger Singi sima ya kotika bafololo ya matanga nase ya monument ya kondo premier président ekolo Congo démocratique Joseph Kasavubu bakundola ki motuya ya date ya le 4 janvier. Grâce à nos martyrs et au père de l'indépendance, je cite Mbuta Kasavubu, Mbuta Nzezalandu et Mbuta Thomas Kanza. Cette date est devenue un rituel où le 4 janvier de chaque année, nous devons penser à eux. Allons nous retenir 63 ans après. Nous avons perdu beaucoup de valeurs intrinsèques, telles que l'enseignement au rabais, infrastructures routières cassées et délabrées. En gros, l'État congolais est failli. Nanzela ya meeting Abako, lingomba politique ya président Kasavubu, ndemo pepe ya kosenga lipanda ebandaki na ekolo Congo démocratique, Nanzela ya bopotani kati na ba colonisateur pe ba kolomboka le 4 janvier 1959. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Evariste Bocha bazali pe atikali na molongo ya pe perde lingomba politique ya mokonzi ya mboka ya kala Joseph Kabila Kabange atalisi yango mardi 4 janvier 2022 sima ya polémique etamboli na nzela ba réseaux sociaux kolobaka ete akoti na ngambu ya union sacrée mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi. Nzinga ya mokonzi ya mboka sénateur Evariste Bocha bepo molonga na ye bilili o etamboli na ba réseaux sociaux wapi moto na moto azali commentaire na lolenge na ye.
Soki basusu bakanisi vice-premier ministre intérieur et sécurité à Kala Sundoli Joseph Kabila appelle ngomba politique na PPRD. Basusu batalisi était secrétaire général ya PPRD à Kala. Alandi président Tshisekedi pour la raison tribale. Nangambu esusu balobeli kokima chômage moto na moto apesi makanisi na ye. Liboso ya bapanzi sango mardi 4 janvier 2022 koyanola kana motuna koyeba soki atiki PPRD professeur Evariste Boshaba yanoli na motuna kolobaka ete kolongwa PPRD pona kokende wapi na yaki lokola républicain koyamba mokonzi ya mboka na fief nanga pona kotalisa bakokoso ezali kotungisa base ndakisa bozangi banzela bitelo pe balopitalo ya malonga kasi azali pe atikali na molongo ya PPRD na Kinshasa. Mingi kati na lingomba politique ya sénateur avi Joseph Kabila basengi exclusion to kolongwa ya Evariste Boshaba pe Adolphe Lomano oyo bazali kofunda ya kotrahir idéologie ya leader na bango na likita ya banganga mayele honorable député national Jack Njoli na ekotina ye ya molakisi etelo likolo akamwe komona bakabilisi ya kala kobongwana na mbalakata ba tshisekediste. Je ne parle même pas du suivisme pathologique, de la transhumance. Quelqu'un qui était kabiliste pur et dur, il peut en 48 heures devenir tshisekediste pur et dur encore. Et puis il vous dit, mon cher frère, la politique, il faut être réaliste. Donc il n'y a pas d'idéologie. Likambu ya directeur ya cabinet ya Kala Joseph Kabila Evariste Boshaba na PPRD ezali akolandela na bokebi pona koyeba ekosuka lolenge kani. Tolobi Tiboko Yoka. C'est une grande première dans l'histoire qu'un chef de l'État accepte le pouvoir qu'il a et il s'est dit, malgré sa jeunesse, quel que soit le moment, quel que soit l'endroit où on parlera de la paix pour ce pays, je vais m'y rendre. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bobo Mbungu mwana ya vice-gouverneur Nero Mbungu abengi basaper ya mo amba na responsabilité ezalaki na libako ya molulu elengelamaki na commune ya Kisenso wapi azalaki mobiangami ya lokumu. Kola musabilenge ya komi pesa na mosala ya boluki misolo kolinga kelasi pe koyekola mosala ya maboko pona kozala motuya na société ndentina ya bokiti ya Bobo Mbungu na barbecue basaper ya cour de grand de la SAP moamba balengelaki na balabala matondo na commune ya Kisenso. Sima ya ba démonstration kotalisa ba griffe ya bilamba na esengo ya bazalaki wana Bobo Mbungu mwana honorable Nero Mbungu azaki maloba pona kobenga basaper ya moamba na responsabilité. 8 ans ça la mécanique ça l'a bien. En étant jeune, il faut que vous ayez le moins côté de l'ombongo. Bon, la majorité entre les autres, je n'en disconviens pas. Mais moi, au bétabale, ce que vous avez au salon mécanique, mon pensée, ça la biso bien. Au bétabale, au salon où il y a la peintre et la vie. Au bétabale, au salon moins informatique. C'est ça que vous avez matin. Imaginez que ce que vous jeune, tu es qui va salir la formation, un solo, va tellement peine volonté, va salir en bien. Moi, je lobby na biso pe aux ala bien. Donc l'identité est moko salango bien. Je suis content na mona ba jeune balingi forme balati bien et ça la bien. Moni whisky na moni bilamba pena na moni ba grifa solo que batabanga mo ba beta pena forme na za fier na bango. Komona Bobo Mbungu elongo na base na ye kokabola esengo ya mbula sika na basaper ya mwamba et c'est Pélici Pembelenzola Meso Enoch dit livre président ya lisanga ya basaper cours de grand de Moamba. Na préféré au la barbecue na kacha veni matondo yango monike na préféré au benza honorable Bobo Mbungu o aza futur à lobby à 2023 ya etaka ngamo président sapera mo amba livre abike bo sala yango malamu musala nyo surtout oyo ko sala na vie na yo sala yango bien parce qu'on ne sait jamais. Même si on a peintre, ça la moussa na malamu. Même si on a chauffeur, moussa surtout oyo ko sala, mukeza moussa na yo. Ça la yango bien parce qu'on ne sait jamais. Basaper ezala ya basi pe mibali, mikolo pe bana, banso basepelaki na makanisi ya Bobo Mbungu. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.
Riva Kalimazi Lombume alias Mongali azali susu na bomoite asili kozongisa molimo mardi sima ya maladi ya ngonga moke azalaki moko ya bactère na film La vie est belle elongo na Papa Wemba Emoro Pepe Kale ope bazali susu na bomoite. Change de fiancé. Culture congolaise et Tanguisi Lisusu Pinzoli, mardi 4 janvier 2022, Mokolo ya Libération ya Congo RDC Kasi et Bongoni Mokolo ya Mawa, pona balingi culture ya École Congo démocratique na koyoka liwa ya Riva Kalimasi Lombume, alias Mongali moko ya ba acteur ya film ya La vie est belle, oyo ebimaka na mobu 1987 azali susu na bomoite, kolandisa ma maladi ya ngonga moke Riva Kalimasi. Na kati ya film azalaka cousin ya Kuru rôle ya Papa Wemba oyo pe atika mokili ya abandaka na équipe technique simande akotaka na casting ya film ya La vie est belle oyo ayebanaka pe na kombo ya Delopipo akobaki na ko promouvoir culture ya Congo démocratique pe ayebaki na kotambola bamboka ebele na mobu 2016 Kalimasi Lombume Riva atalisaki kokoba na projet ya film La vie est belle kasi na kombo mususu ya La vie est ici eloko esalemate kolandisa maliwa ya Shungu Wemba Dio alias Papa Wemba pe kaka na 2016 Riva Kalimasi abikaka na maladi ya AVC boyeba ete na vie professionnelle na ye amonisaki elongi na ba production ebele ya École Congo démocratique pe ba publicité ebele bosimba ete Riva alias Mongali akoti na molongo ya ba acteur ya La vie est belle oyo bazongisa molimo na bango ndakisa Papa Wemba Emoro Pepe Kale Landu Nzunzimbo Voandu alias Mamu pe Kanku Kasongo alias Voandu Tolobi Tibo Koyoka. J'ai une grande nouvelle, nous voudrions officialiser les fiançailles de Kourou et Kabibi. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Na basango masano asvekle biengumba mokozi Kinshasa ebi na kolonga usepanda B52 na score fleuve na stade de Martyr mardi oyo 5 buts à 0 de score sukisi 13e journée ya Vodacom Ligue 1 où poussi ba Moscovite na 35 points sima ya 13 matchs pe na deuxième classement provisoire sima ya tout puissant Mazembe leader au Azali na 38 points. Ballon dégagé. Mutu Mukwabu ASV Biengoma Mokonzi Kinshasa a telsi bokasi na ye nyonso mardi 4 janvier 2022 na stade de Martyr liboso ya bilenge ya Union Sportive Panda B52 ya likasi na kolonga 5-0 mumikano oyo ya 13e journée ya Vodacom Ligue 1 babeti ndembo ya V-Club bayaki na détermination ya likolo pe na 7e minute ya lisano oyo Kikwama Mujinga afongoli score pour na ba Dauphin Noir bana mbongo motivé bakobi na pression ndena ngonga ya suka ya eteni ya Yamboto na 45e minute Eric Kabwe abakisi mongete ya mibale pona V-Club bapoulain ya coach Raoul Shungu balembite na 49e minute Témon Pele Jacques atiaki 3e but pona Ice V-Club na 69e minute Eric Kabwe abakisaki mongete ya minei pona Ice V-Club pe doublé na ye pona kopesa lokumu na baibawa le 4 janvier na tina ya libération ya Congo démocratique Obed Mayamba atie mongete ya mitano pona équipe ya Bestine Kazadi oyo kokisi 35 points na 13 matchs na deuxième place sima ya tout puissant Mazembe oyo azali na 38 points sima ya 14 matchs na première place bosimba ete ASV Club alongi 7 derniers matchs na ye na bokambami ya coach adjoint Raoul Shungu Tulubi Tibo Koyoka. La formation de Likasi. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Égypte wapi bazali na stage bloqué ba Léopard na Bokambemi ya sélectionneur principal Hector Raoul Cooper ba kobeta na pyramide mercredi 5 janvier 2022 na yango sélectionneur adjoint numéro 2 ya Léopard Daoulou Pembe atalisi ete stage ezali koleka na kimia pe babeti ndembo nyonso bazali ko travailler na discipline o ekoka. L'ambiance est bon enfant ici. Tout le monde est motivé, d'autant plus que c'est un stage. Et nous savons tous que chaque stage est sanctionné par des notes.
aussi bien au niveau collectif qu'au niveau individuel. Je pense que c'est la source de motivation qui anime chacun des joueurs. Chacun veut faire voir au coach qu'il est capable de prendre une place dans la sélection. Voilà quoi. Et là, nous pensons que le travail est en train de se faire normalement. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Évêque Pascal Mukuna, président du conseil d'administration du Football Club Renaissance du Congo, à la qui fonda na CAF pe FIFA, ce qui lina foot pe secrétariat général ya sport batambusi makambu na lolenge ya malamote pe asengi na lina foot ay bana kolenge la assemblée générale kolandisama na pétition ba joueur ya Football Club Renaissance du Congo ba baki na kolenge la pona kotalisa ete balingi lisusu comité mandala te ezalaki liboso ba panzisango de évêque Pascal Mukuna atalisaki position wana. Kolandisama crise ya Football Club Renaissance du Congo, président du conseil d'administration ya Banafibo évêque Pascal Mukuna, aibaki na kotalisa makanisi na ye liboso ya bapandisango lundi 3 janvier 2022, wapi asengi na lina foot kolengela na mikolo ezali koya, assemblée générale kolandisama pétition ya babeti ndembo ya FC Renaissance du Congo, oyo balingi komona comité mandala kotika équipe na bango pamba te, club orange ya Kinshasa ezali kotambola malamu te. Mokonzi ya coordination ya kala ya FC Renaissance du Congo évêque Pascal Mukuna abeti sete ete équipe ezali ya ye akotika moto moko te kokotisa mobulu na club oyo abunda pona kotelema nango. C'est plus que nous croyez qu'avanté na bango ko Simba. Pas avec l'évêque Mukuna. Seulement le fondateur ya club. Propriétaire ya Renaissance. Na lakaki bato. Évêque Pascal Mukuna abakisaki na koloba ete soki lina foot fekofa pe secrétariat ya sport et sel makambo na lolenge elongo banité na mobeko akokende kofunda na CAF pe FIFA pamba te azana ba preuve nyonso na tina ya FC Renaissance du Congo asukisaki na kotalisa ete bosenga na ye ezali ya komona comité oyo ekozala capable ya kozwa charge ya Renaissance du Congo na ndenge esengeli tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live ya lelo suki awa tozalaki ne sengo ko présenter bino ango na kombo équipe technique pe rédactionnelle totondi bino botondi sima caméra ezalaki Gindombele pe rédaction tozwa ki lisungi ya Josué Biswese botika na kimia pe bonane na mabota na bino. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.